De Banza London TV. Eh, chaîne na biso ya sireya. On a YouTube. Biso nyonso to s'abonner. De Banza de London TV. Ngoya o ya biso. Gogo za information ya sire. Gogo mona Jamaïca. De Banza TV. Avec des Bruno original. Voilà. Original. Aïe aïe aïe. De Banza TV. Bande goto s'abonner. Boss de Bruno. Yuka komba boss. Boss de. Un Bruno T. Zéro Bruno T. Boss de Bruno. De Mbanza London TV. Oui. La comparaison n'est pas raison. C'est ma chaîne Kesenit. On se compare à nani. De Mbanza London TV, chaîne ya non aligné, yango se compare à tout et ça musa nango yango moko as. Na kosenga bino bo s'abonner massivement na des bandes de Mbanza London TV et ça chaîne qui toque oyo beaucoup d'informations en temps réel na pamboli bino makasi talaka de Mbanza London TV et pas à boss de Bruno Yemoko na kilo ya kosakana te de Bruno mabwaka kaka on ne sait jamais de Mbanza London TV nde TV nazo ebisa yo ba journaliste ngala kamwe kitoko makasi ba wa sala ba analyse kosakana te ba cerveau elenda ekuba de Mbanza London TV. Abonnez-vous massivement, vous ne serez pas déçus. Kitoko Bouya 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 kutala ah mwana mama bouya kumona de Mbanza London TV De Banza London TV. De Banza London TV avec des Bruno original. Voilà, de Mbanza London TV avec des Bruno original. Mbanza London TV. Basheri bazotale. Kota kota ndaku mama totala de Mbanza ngo. Des Bruno original. De Banza London TV. Eh, chaîne na biso ya sireya. On a YouTube. Biso nyonso to s'abonner. De Banza de London. Original. Des Bruno. Salut Mbote, bonjour partout dans le monde où vous allez suivre cette émission. Je suis encore là aujourd'hui, moi, votre Nadia GB. Vraiment, quand on est le braquet, tous en a bolingo ya osai la bino musala. En tout cas, bolingo ezali ya kosai la bino musala. Lelo vraiment tous na kati ya Kinshasa, na capitale ya Kinshasa, na commune ya Bandal. Na commune ya Bandal. Pourquoi te descendre na commune ya Bandal? Bokoye bango bientôt, mais avant cela, je salue d'abord mon boss de Bruno original. Je vous salue papa. Je salue mon cordon Laurent Fabrice, grâce Massamba de best, le caméraman très talentueux. Je te salue. Je salue papa Nico Mokonzi Balobi, tonton Nico Mokonzi. Motomoko bien asolara bien ce qui a bengi GB veut dire que GB a sepeli patience namouisi inami pas comme les autres. Je vous salue, je vous salue. Batunio sobolambaka de Mbanza London TV, abonnez-vous massivement à de Mbanza London TV. Vous ne serez jamais déçus. Joyce Ngabo, ma petite sœur du sang, Balobi Tantine Joyce, bah gros bisous à toi, Gaël et Kwama. Gaga gaga chou, je te salue. Quand on est la commune à Bandal, il y a des choses qui se passent dans Kinshasa, tu as évité. Tu as tongo tu apprendre que M. Redi a mis si à Koufi. Oh. Redi a mis sa Koufi n'est ni patience à informer. Bon, je sais pas. Parce que sa petite soeur, c'est une amie à moi. Mais comment on a bien goté? Le col a bichon à des Mbanza London TV, tu l'ingara vraiment qu'on quitte la source. Cause la bino ba news, cause la bino ba information, tu l'ukakato ba qu'est-ce qui s'est passé? Est-ce que information autoju avant biso to apprendre bino? Et ça y a solo tu es à lukuta. Voilà pourquoi tu es qui a la commune à Bandalungwa. Tu as vraiment na kata Bandal, na veni already a mis si afin da kanatiri, tu es qui un peu to mekakoye ba ce qui a solo monsieur Redi a mis sa koufi. Donc on m'a un peu ko interviewer avant to kota na lopang on a parce qu'il y a sa famille là-bas. Ba musicien n'est pas basali mais to comme kana nous kotuna ba toi quartier ba meka un peu ko faire comprendre biso est-ce que Esaïa solo monsieur Redi a mis sa koufi pour Kinshasa oh vraiment papa Noël Taya il va congolais ba meka un peu ko lo ba makamusu super solo super à lukuta mais biso na demande à London TV to lingaka to la bino ba information na source voilà pourquoi to kiti na Bandal to meka un peu ko solo là na ba toi quartier na ye na famille na ye na ba artiste na ye
toyeba si réellement Monsieur Redi Amissi akufi. Vous allez suivre en image, à suivre. Ça qui binoto qui vraiment na quartier ya Redi Amissi place à fanda kapoto me campé comme kakoyeba est-ce que akufi te to éviter biso to yoki ke Monsieur Redi Amissi akufi yango to linga ki to ya na famille na ye na quartier mais to ça dans avenir na bango to moni pe ba voisin bazali awa to me campé ko tout de la bino ceux qui a solo ceux qui bango pe ba yoki nouvelle que Monsieur Redi Amissi akufi. Bonjour madame. Bonjour maman. Vous allez bien? Ça va. Oui, c'est un peu qu'on s'est présenté. Biso toye a na quartier na bino, ba ebisi biso ke Monsieur Redi Amissi akufi. To ebite yo za voisine na ye. Est-ce que eza solo to eza lokuta ke Redi Amissi akufi? Non, akufi te, Redi Amissi akufi te. Bon, on ezaka pe ba rumeur. Ako fa na ngai, oui, vas-y. On ezaka pe ba rumeur ka penenge lobamaka, ezo lobama. Donc il paraît que mutu moko abanaye ko tsaba nzemba Redi akala akomaki hommage à Redi Amissi. Hommage elaxi pete ke no mutu akufi. Akufi te azali na ye bon ezaka pe ba rumeur. Mais pourquoi batu balinga ko panza sango boy mutu asa na bana asa na famille bokolo ba ke mutu akufi mais tango yoka kino eloko na liboso avant ozo confirmation ke akufi na ite tango yoka kango esala ki onde nini esala nga kutu pasi makasi pona benga ki na bengi ye to sololi atinel nga pe voice moko alobi na ke no soki batu balobi ke no ya akufi na yoksa bango voice wana. Ah OK, merci beaucoup madame. De rien maman. Voilà, tozo continuer kaka tomoni papa so azali awa en tout cas tozo me kapé ko tuna ye impression na bango po biso sangwane pesa ki biso pasi na lobi non biso de Mbanza London TV to linga ko information na source to linga ki format to ya et pas baya ye o bazala na ye tongo midi pourquoi to me kapé ko tuna bango soki ya solo Monsieur Redi Amissi akufi to solo déjà na maman moko a ebisi biso ke eza ya solo te papa mpote na Mote maman. voilà essaie un peu de se présenter bato ba meka koye bayo o expliquer biso tango boyoka ki na no sangwana ki balobi Redi Amissi akufi et ça la bino ndenge nini En tout cas, c'est là biso passe. On a zam na vie oyo to zalaka na ye. Musicien munene ya mboko papa matikila biso na Congo eza Redi Amissi. En tout cas là to ki message wana to comme na surtout nga petit na vraiment déranger ngai. Nga bile aza vie oyo na zalaka na ye. Ceux qui sangwa liwa biso ne photo ye bango mais nga sangwa Redi Amissi na ko na kimbango. Ba masa ne ba benga o star ba singa ke evena o adai nga bivena nga dai. En tout cas na zaki na ondimate. Na benga na parler ba singa te ezala mo ba rimera ndenge zalaka ba rimera ya mokine ndenge zalaka matuka esala biso passe wa za vena biso do mission papa matikela biso ya makasi donc cela dit que musicien veut dire musicien donc ata ba qualité nyonso donc no mutu donc kotoana donc azab na do vena biso donc to na posa nanu posa nene si biso te. Voilà papa okolobani ni pona batu nyonso o bazalaka afandi na téléphone na ye akoti na internet po abandaka ko panza sango ya famille baninga ke mutu wana akufi mutu wana zongisi bwe bato basala mo ndenge wana o lobana bango neti. Bon moni biso ba congolais mingi mitu elembi biso mameleke belé na mutu donc eloko ça les até ozini ora chombo bano sala buzoba parce que ni mutu elembi biso ba congolais mutu donc eza olemba ba congolais donc to bungisi le roman na mutu na biso to bungisi donc to réfléchir sur bien te ba congolais donc ele so de conscience congolais to na conscience te o revendre la fondele mutu likambu mutu sala likambu te o lobika ba poni ni mutema mabe na mutema mabe conscience to na conscience te ba congolais to mosa n'importe quoi ba pona ngai Redi Amissi ata ve na biso misia munene ya mboka Congo donc nzambe azala na ye donc to zana nanu salive la musika. Voilà, tozo continuer, merci beaucoup. Tozo continuer vraiment à cause de la bino ba image, tozo continuer na no silité. Tant il mususu pas ali awa, yekuta yo ki kanda lobi ndenge ni mangama boy ko salema ndeko na bango famille vraiment basaka sika moko bonjour madame. Bonjour. Voilà, tokuti yo pe awa. Sango otango yo ka ki Redi Amissi akufi. Oyo ka ke ondeni. Bon mukolongo ezeka na poko to vandi libanda. Na mo ka babenga na téléphone. Allô Francine. Pardon, on a toutes nos questions. Yo ka Redi Amissi akufi ngabi Redi Amissi akufi. Ou yo on tolobika tozo sala bato tuna bato basa pembe ngabi Redi akufi te. Bon Redi akufa biso te bete ke Redi akufi. Ça va zela. Na bengi maman leki na nasi. Abtini so maman vidéo. Abitanga yo na ndako na vandi. Abi mutu mo bato benga na poto. Na ki songa bi 800 panzani. En tout cas, Redi abi yebisa bato ba panda sango. So ba ozali wana nga. Basuki voilà nzambe moko ne bengara mais so bato bazo sala ba complot po ba bebisa ba panjanga sango kina kufi bato wana nazo yakini
tokokutana bango. Vraiment, merci beaucoup, maman. Si comme bateau basala rabilo kwa nanga na ebité, mutu moko bo azu kaka téléphone na a fondé, ba bimi c'est la kipso dernièrement vie gawa kufi. Le commission na redi amisu et puis biso ba mission na biso Congo ebike ba kufa bongo hein. O kaka soki ba bandi akufi. Ah nazo ki a passé na musi passe na motema mais okoki kolobani ni pona bateau ba créer kabilo ka bongo poto boito kaka lobi kuna o azati. Bato wana tout d'abord bana ba jaloux. Baza pona ba jaloux. Moni bailo a musicien solo moto to mona ke to tala ba papa Wemba aza musicien qualité aza na force tout mais so ba ozeli wane ba olonga te moni bato wana ba tika vie ba tika biso mo ba petine ya quartier ya bandal ba tika ye so ba ozeli wana baza na bango le chèque ba jaloux. Voilà, merci beaucoup. On continue vraiment, toujours continuer. Toujours comme si que liboso ya lupangu ya redi amisi. Donc solo la vraiment na famille na ye. Il y a sa petite sœur qui est là. Artiste na pe bazali. To me kampe ko solo na bango mais en passage joyeux anniversaire ingénieur Manassé Bouita. Bon anniversaire na yo malgré les cas qui le 14. Donc ezaka mois na yo ezaka mois de juin ingénieur Manassé Bouita lobi langa GB le losi to si c'est mission troquer moi chaba, moi poisson, moi bofon et ça moi bien de best et ça avait bien été dans ce top si joyeux anniversaire na Manassé Bouita tomoni Edoxine ma fille chérie Edoxine ma fille du cœur Matou ma fille du cœur Edoxine joyeux anniversaire à toi maman t'aime tellement c'était hier anniversaire et les gars qui tellement bien que mon Dieu te bénisse que mon Dieu a fungola nyoso ya lola pona yo vraiment ça continue tozo comme asikoyo pembeni ya ba musicien na ye na famille na ye vous allez suivre. Voilà, bato nyoso bolanda kadema dans London TV quand tu sais qu'il dans quartier il y a une maman moi je respecte beaucoup de maman namoni maman moko azalia vraiment maman Bati je te salue maman beauté mbote tokuti yo pe awa bino ba maman ya redi amisi balobi ke redi amisi akufi tango yoka kisango wana esala ki yondenge ni na biso toka kisango wana esala ngai pasi bana na ngai ba bengi mbangu pe bazwi abinga yoyo mango ngai na mama redi amisi monda ko na ngai yango ndako redi amisi yango ngai mama redi amisi isika redi amisi akotaki la présence na ngai na miso na ngai de sololi na papa Wemba awa na kata ndako redi amisi akufite bakosileka makambo epesaka ngai pasi na motema pepa sango elongo tika ye moko to sololi yango la pasi motema na ngai ekiti. Voilà. Merci beaucoup maman, merci vraiment de on dit mito interviewer. On peut ça moi des personnes botte. Moi li bangeza. Kuna la poto, balanga ba la poto. Pesa moi mbote. La pesi ba Claude ba Willy ba Bijou ba ngoso. Ngai mama na bango mama Antoinette ngai na lia wala pesi bino so mbote. Voilà, bah tonton Claude, bah tantine Bijou, bah tonton Willy, maman Yeyo, maman Nabino vraiment, maman qui t'a quoi, maman Pessibino Bambo Tebele, merci maman Dengon Dimi vraiment cause à la cause la micro nabis. Merci. Voilà, Naïbsa Kibino, to commis vraiment la résidence Yaredi à Missi. Ah oui, Zanda Kounaye, ces artistes, bah musiciens Naye Bazawana, Ashisha Zaliawa, les autres Jimmy est là aussi, as animateur mais aïe, marana comprenant Jimmy Arandenini, guitariste Azaliawa vraiment beaucoup découvrir bango donc to comme campé ko tuna bango redi amisi akufaki balobi akufaki. Voilà, naïbsaki bino que to kiti vraiment na résidence ya redi amisi vraiment sa résidence na ye toyoki bato quartier to interviewer bango to ko tuna pe famille na ye avant to kutana na famille na ye ba famille na ye ya chaque bazaliawa ba musicien na ye ba artiste neti vient na nga kauka o ya shisha vient na nga ya tongo veut dire que artiste moko ya kalabana na ye ba ya ka redi donc fidélité on est ça nga vraiment bien to ko mekampe ko interviewer bango baza ebele awa baza ebele Jimmy est là yé à boire à me rappelle na habité sur Luka nini na habité Christian aussi est là voilà donc to ko interview bango ba yokaki sango ashisha na yo po yo zapemi nanga to yokaki sango ke balobi redi amisa kufi. Alors biso de Mbanza London TV to luka vraiment ko quitter la terrain to zo un peu source to ba qu'est-ce qui s'est passé, est-ce que monsieur Redi amisa kufi bino nde boza ba musicien na ye tango boyokaki eloko wana et ça les bino ndenge nini pi boka ndenge nini
Merci GB, merci pour la parole. Ngakutu déjà téléphone ngakutu na mona ndie écouter panzana. On dirait panzana pour webika mikolo ba réseaux sociaux komaka mutu mo avandi na eboye. Pour asala mulo. Mo biso kalata album na biso ya o mondi batu baluka mo elo maintenant ça va. Mais ça va bien penda donc ndabo donc superposé. Mingu makuto lo belango to mingi ya te poto mona écouter sur mo mebele mais banakin bana RDC donc star na bino ya moneno bolinga wa imela no nzembo yo atofa na bana royoka lora balibala ete ya batebele lo ma razular kwa bala motala pe moi si ça aussi donc batebele donc oyoki ba profiter donc mandat l'état pe silaka mon yang petit de lo beto ma pe na président Fachi donc pour mandat l'état silaka donc c'est ça quoi leader na bino wana donc aza superposé nde boye bieka donc o boyoka wana les réseaux sociaux, on est au commande surtout côté car le bica pour mon au salaire qui moi publicité moins information bon mais présent ça ni peuple. Voilà animateur ya makasi ya mboka na biso Congo ye pasali ye aefraka pembeni ya Redi ya Misi. Na lobi yo eroyoka likambo. À chaque fois que na reposer bino ba question bo se présenter et puis tu réponds à la question. Bo ça la rapé forme qu'il ye bakabino bino bongo non son sabino après mais sango wana e sali yo ndenge ni na matoyi ko yo kaka ke papa na yo président na yo artiste na yo au travail kana ye balobi akufi. Et ça la kionde. Premièrement merci beaucoup GB pour l'opportunité de parole. Vraiment, ça a vraiment bien été, mais ça a un faux archi. Le bika ya batuka ndé ça la première manga na yora qui on a dit oh vraiment non sangwa boy outi no pana on a formé une information ma bebo ah on a pu interpeller non na bing non mo continent ngai na bi na solo présent na mo boss Biskazana à Paris je salue pour moment boss Redi Miss papa Banzembo Belé wa on dit matin nani na yoki on a senti na bi ah makile panzani nga pena na bi oh nina na formé une information ma bebo na bengi boss na bi la boss téléphone na boss et sonné na bi ah boss na ki pomni ni sangoma mabia o za bubu babi ah non za na lokuta quoi ngape na bi bon na kati boss akati téléphone ngape na bi ndé formé batu bando binga nga par ci par là na formé batu ke za na lokuta batu tout balinga Redi Miss Congo RDC Mbimba partout par le monde entier quoi Redi Miss papa Banzembo Belé wa conseiller abino partout mon boss Redi Miss azali kalate boyambalbo même no kalate bima boroyoka quoi. Voilà, en tout cas, na Congo, tu habites et l'on n'est pas sa canamité, ma batou. Moutasele l'on a Congolais. Redi Misi à sa Congolais. Mais qu'est-ce qui se passe au Congo? Au Congo, on a moutou sa kenda poto manque à faire. Ala la ranagar. Ane loko ya kosala te na poto comme wifi na poto ezaka ya ofele po moutasele on a na Kinshasa te. Ape na Lubumbashi te ane na poto. Wifi kune sa gratos. Azangi eloka kosala fani na chambre na ya bimisi ordinateur le bon Redi Misi na kanaka ya bwaka nga libanga lokola bwaka ngai te abwaka mingi moi chebe na Dembanza London TV na moi boss de Brino donc lelo penda ko sentir mais c'est Redi Misi akufi. Franchement qu'est-ce qui se passe? Mutu bo liga boboma aza parent aza na famille aza na maman nae aza na bandeko nae aza na bana nae s'il vous plaît cher peuple congolais ce que bomi Redi Misi est-ce que kozwa charge ya famille nae. Attends, Deboranga bo ma petite sœur soka yuki maramba bo akosepela ta. Non ka ya famille na ye bongo ba shisha o ba shisha. O ba shisha. Ba Jimmy hein. Parce que besoin présent la bango. Tiko yo vanda nora na poto, ozala mamba osala te, o comme nora ko koma bikoma koma. Posto tamso ya ki ba yembelo ba bona bango, ba moni ke yo a te yo za na bongo. Yo komo koma bikoma koma. Mais qui ça FMI mon quoi les banquiers, regretter nango fort. Mais toi ça ba tuana pena en tout cas s'il vous plaît, en tout cas pour ça moi valeur na batu. Ce qui lo za bongo te ko vanda ndo komo komela ta chérie na yo. Artiste munene ya mboka Congo lokola Redi Misi. O asala ka banzembo esila ka succès te. Donc so pena Aziza kenda Aziza boni boye. Soliste. Yo tango yoka eloko. Oyoki ndenge nini et puis okoloba nini pona batu nyonso basala mamba bongo. Ouais, j'ai bien gagné ça l'enga passe quoi pour na recherche ko zobacha toujours dit tozaka pour na okemisa mamna la casa mais le ga boss tanga kufi panzenga makila mais après 2 minutes na boya gango si place na bité yango te so mu dono sana débat tuninga oh ndenyo ge boya ga bonga bité na santa kelo mo boy na santi yango te jamais boss ko kufa tona na posa na la santa mo lo mona lo benga te jamais boss ko dai ne wati en plus tant mon enfant di boy na sali ba recherche na o santi ge kimia na zongi su mutango le se wona mama
lokuta. Mais mutolo sala bosolo kana boss na biso ke bapo yo monde o remplacer place na ye. On a ça on a pe simbo te belé na famille na ngai, ya pas tout qui bel place zombo te belé, Sami solo toujours dans la casa. Voilà Nicolas Mokondi. Nicolas Mokondi, papa na Kelou. Redi Amis a koufité. Christian aussi est là. Christian, tu peux dire quelque chose aussi? Oui, maman. Ce que moi je peux ajouter par rapport à ma vie de Balobi, surtout ça, un nouveau recrute ici dans le mouvement de Kouti Bambiaga. Et ça, la vie se passe premièrement, on a fait dans la bandale. Tout juste permet de parler avec. Ce que leur a bon arrivé premièrement, bisonné tout ça, peine à servir pour nous envoyer Bamarambo. Comme le gars, on va pour ça réduit, bon. Puis sur bateau, tout ça, pour ça, un peuple congolais, le gars, tout ça, pour ça, bail le camp, pour ça, bibliothèque vivant, la musique à Congo. C'est lui le patron par rapport. Ouais, il est bien. Il y a un moment, rien à dire, rien à ajouter. On est à bang à album à Sigane Zoya, mon pépé, wana. Va sentir que oui, Viona sera bêti. Ma bézala, y a un mère trop de parler, peut tuer. Tous les lara à bord Zoya, tous en plein de parler, yo moni, tous en résidence à vie, tous en cigarette, tous en bavé, en biara, bacante animateur baza, bavé Polino baza, bavé Mengista, bani, biso tous les belés, tous les lara. Pesanga bobo jogu te pesanga habit, tous les lara vie sera yé. Maman inda soupli dine inda rara donc banakin bogi samite ma bana poto boza tempo ba ilo kanto na bino boyebi bibliothèque vivante là encore à vie. Merci voilà, maman. Comme dans un artiste, Achicha, tu vas faire quelque chose quand même. Non, pas sabino micro, non, bimana plateau, non, tikel bino micro, bon ça il biso moi chamoko, bah tu vas comprendre que to yamba qui vraiment bah musicien, y a ridi Amis. Voilà. Sami Solo, moi assistant social voilà. Yeah, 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 yeah. Angaye, ngainde endo ya mama, ngainde loboko mobali ya mama. Silisa kele si ozuwa tamitasona bandaka, zuwa pete monene na kompani ya leta. Zwa pete monene atana armée et ba famille bakoya lokola kakande défilé baninga kelasiye baninga bokola bakoya ndeli salisi salisa pesa motino nini na sala mena kokite tika na yembata na nzembo mais tikananzi jashano binanu mwana makuya Christian mokwa FMI mama ekomelinga ndengambu kozanga te mama nakite bakopesa yo nde kombo maboko makasi fele ya mpamba me azana ninye elokote na monoko kaka se maloba na mitali pe na tuni na nzambe ngai mpate na yo ponini na nyokwa maboye me ponini na nyokwa maboye tridara mama bidia kwe makala kokelelo komona nde makambo Bulumbo Yakoba Bulumu Yambo Komboso Baye Bayaka Ebele Panayon Lokola Alpe Agence nationale pour l'emploi Ba Onyo Sobayaka e Panayon Lokola Yozala assistance sociale Mokola Sangi Motote Aya Allo Akit photo occupé Allo Paulin Mukendi il est en réunion O simbi moto kominde ko kanisa Baye na salisa bapesi ngai nde mokongo Mokili nzoka nde makambo Sami Solo Lisa ponge Baninga na yebisa bino lisese Papa mokasi nyaka kontra ye na liwa Liwela kaka ye jamais koya na ndako na ye Mwana liboso ya mibale ya misato ya mine yake Papa wana simbi moto apanzi bilamba beleli yo Oh liwa boni boni nanga ye Yo la kaka nga okoya na ndako nanga jamais
liwelalaki na mabele nde koseka GB ekatanaki na mabele waneza ya yemeye mokolo akotindanga kozuwa yo nakolaka te mokolo te mvula te elaka te papa wana simbi moto akomande kolela akomande kosambela ya ye bibili ya lokola poshe na ye yango wana na mokili baninga liboke ya moninga basombela kango kwanga te baloba bakoko baloba GB. Bravo. GB, merci vraiment talaka ndoyo tala biso donc il accepte ndaki bolungo ezali. Solinga micro oyembela micro tu loba na simbela. Voilà. Oh, bravo. Tu peux aussi faire quelque chose, non? Et là, moi, quelqu'un rapporte comment vont rechuter, hein? Moi, là, moi, ça me comprendre que Redi Amisi Abili Sarapé. Araye a mo konzarumba na ebisi bino tokenda feti moko boye manase buita yebi ko bina te veut dire que côté la piste OGB l'accent basaka neni ngabia lumba bafutela ngamo ya Florence otala kamwe Roger Gwabindi je te salue Tala makambo kinye yo mama tonda makambo kinye yo Kongo pasi ya esinanga baile etonda makambo kinye yo papa etonda makambo ya Polino Chamala yaya etonda makambo Jo naleli Kevine etonda makambo Mengi Sarsa Efa etonda makambo sans patience etonda makambo kinyo yo yaya etonda makambo bailo kanto papa mokonza banzembu balobi wana ezaka extrait quoi boyoka kalate album na minozoya na bosanité ya Jano Binanu aseku ya champion ya Olivier Kalonda na DGI na bosani soute Christelle Lukoki poto na poto ya Dolungu na pesino wa mbote trop. Voilà, merci beaucoup. Kakane to ibisa kibino ke toyoka kisango balobi Redi Amisa kufi mais biso tolinga kontima makambo bongo te tolinga vraiment ko kita na source. Voilà pourquoi tolinga to kita na source. Na moni Nicolas Mokonza benginga GB est-ce que c'est solo na bi non. Ya Nico, attends, je vais vérifier. Alors je te salue. Je sais pas, il y a sa famille qui est là, sa petite soeur. Patience Namou ici, je sais pas si tu peux venir Patience Namou ici. Parce que émission vraiment comique comme vraiment Nasuka sa petite soeur qui est là, sa petite soeur cadette. Patience Namou ici, bonjour, ça va, tu vas bien? Voilà, bien, merci. Beta Show, ça va? Bonjour, GB. Alors, Meminga Yawa, Isaka Net Barimer Rezo Bima, qui bat Baoloba, Yaya Koufi, Eza Bongote, Bana Kimbo, Zala Kimianza Babatelaye. Moi, on a Bana Moutuni, on s'en va en réflexion. Soit à côté de cantation, et à quoi invoquer esprit et bimate au nom de Jésus. Amen. Oh, tambola na kombo na ekakufi mo. Va tango nyonso mutu moko ovanda bando raisonner qui est Redi fa kufa. Akan aye barati na famille na ya na mutu moko ya longola na place à Redi mutu ya famille et moko remplacer au nom de Jésus. Tout ça on a posé na peto bon de la ponaye. La Bible dit former le projet ça sera anéantir au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Alors ba projet na bango et ananguya te et ane fête na vie na kombo na sport na posa na ye aza bien aza ko se porter bien très bien. Alors nga kika pona confirmer que aza bien bo bangelo morte ba nouvelle les obima nango et a mon pépé. Et alors mon pépé zo leka aza très bien aza ko se porter bien. Des gros bisous à toi mon papa que j'aime beaucoup. Tu sais que je t'aime beaucoup non? Na posa na on a vu que bientôt zoya ba musicien na baza bazo zelayo. Famille bana quartier oyo ki kande va lobby bana posa na yo tango roya oleka bango mo pe ba mona ke oza bien oza bonne santé alors ba oza confondi babi ke bana kinba zaka album ya GB e bang sa bango taga lo mo bima pamba te so bimi ya ba yo kanga kota mama na mingi te nga mama famille Redi Amisa album ya za lokwa na zemi anzoko so ka zuise mi fo umela botonga bota fo mona mona ya ba loiseau rare te ba lo ko ba nzoko ba la ming donc soit ça les lots faut sentir que oh ma bailo canto veut dire papa banzembo ebele lo ba Jimmy voilà
Elle, c'est Patience Namouissi, Inami, pas comme les autres. Je sais que tu aimes des salutations, tu vas donner même 4. C'est bon comme ça? Voilà, c'est Patience Namouissi, la sœur cadette, il y a Redi Amissi. Son frère, vous voyez, Bino Bobomi, famille Abatsu. Bon, les gens, on a Koufane, si Patience, elle est là, papa, Patience a Koufite, Balobi, Azali, donc c'est pas bien, Batouneti Baba, Vienanga, Chichabo, Vienanga, ya Kauka, ya Tongo, je te petite. Depuis Nazala Mouké, Naeba et Paridi Amissi, Tilelo, Aevra, Kunasko, au cop nae, au bureau nae, tant bon, ma patronne, moi quelques salutations, non, vieux. Merci. Na pesina numbote na ya Jano Binanou, mon amakou ya le PDG. Christian Moko FMI, le banquier, Nabiko Benga Mingi Master, donc vient à Ali, Bailo, Kanto. Superposé. Junior Fobel, Isteke Guatamacha. Nakaoka Mombaba Yebi, Yobikaka. Ya Olivier Kalou na DG, na Robosa no TV, marqué tout. Na Bossa no TV, Sigo Sali, no Yobikaka. Fenanga, Baté Belé, donc ya Baté Belé, donc na Piso Mote, Frank Mboma, Ndegonangai, tout le monde en a yo. PDG Maki Maswaku, Nabosa Niote, Maître Gikabongo, toujours. Merci beaucoup, mon vieux. Quelques salutations. Je salue aussi, premièrement, je salue mon boss Redi Amis, Papa Bansem Bebele, il y a Jano Binano, Asekou, il y a Champion, il y a Dolungu, André Kazaï, Christian, Luko Kipoto Napoto, oh Joey, Kevin. Il y a Chama, il y a Polichon Chamal. Mais oui, il faut que la maman Julie Castello, maman Marie Emel, boutique Dora, Israna Kassavou Boana, ba forme bien, Zaruna ba parfum bien. Oh, quand on sur l'année. Ah, voilà maman Marie Emel, à la boutique Nena Kassavou Boana, au monde ba Joel Miller, ba Jogo Mutanda. Oui. Merci pour la salutation. Babino yo zoda ba joking na ngatel ray la ngango. Benga so ba misa ba local te clip ya to la ta na maison quoi. Voilà. 3 salutations. Merci na pesimote na mokonzi na ngai bayilo quand tu place ozali ovanda na kimia tito kokutera na yo na pesimote na Xavier Charlie mokonza bakambiste Tokyo et place oza na pesimote belé et né de la famille Paulin na pesimote tozara toujours kokoba. Merci. Voilà, quelques salutations, moi 3. Ouais, salutations na nga premièrement za penara na père na nga na bingara papa biologique bayilo quand na mamba nzembo donc défaté na bossa intégrante ya papa lisibola mokonga nzoko pesi na nga bobo etambojo. La boussanité, bana bandel, bana Syrie, donc des fois on est là, donc bloc à dynamère. Voilà, patience, moi, quelques salutations et puis nous allons conclure l'émission. Ok, je salue toute ma famille, mes enfants, ma bonne guérison à Sharon, je salue Guy Basket, mon condamné commune. Balobi Guy Basket, Yonde Makambu. Veut dire, tu sais pas là qui, hein? Guy, merci beaucoup. Je salue mes tantes, Emma Vali, il y a Dona Mouis, il y a eu un gros salutation. Je vous aime beaucoup, mes enfants, ma famille, toute ma famille, bienvenue. Pa, Mariette, ma maman, toute ma famille. Je salue GB, mon ami, pas comme les autres. Merci. Des gros bisous à toi, maman. Bye. Voilà, émission et comme vraiment dans ce cas, il y a un kibino, artiste Yaridi à Missi. En tout cas, et ça là qui bango, pas si makasi, il y a Koyo Kake, artiste na bango, ou azaloko la papa, ou azaloko la patron, à Koufi. En tout cas, et ça qui te communité. S'il vous plaît, chers peuple congolais, faisons la part des choses. Ce qui est le cas les alités, Lukata vient en est, vient en Chicha Bobo, Betata Masolo, Bosisi Bokena Bino, Kauka Mobimba, Cambodge, la Pessibino Bambote Belé. Vous comprendre? Tant confiné mes ali, comme ma famille à Baninga, comme Melo Koboé, et qui te communauté vie Baxaka D et Sili. Na pesi mbatambu ta fait le tring. Vesigo zali donc bitaka le ba wala mbatambu ta le fait le tring. Vesigo zali donc talaka to bele lui fort. Et bika Christian Moko FMI les banquiers toujours droiture. Voilà, moi je salue boss Nathan Lutete Balobi na Turquie wana na sepeli ma grande sœur Edwige Gwabinzi, merci beaucoup Edwige et salinga bien dans Zuba Servette dans Zuba Kate vraiment merci beaucoup. Je salue Alice Gwabinzi, Florence Gwabinzi, Roger Gwabinzi, ma grande famille Gwabinzi. Bozalaka tellement ébélé bijou sita na pesi bino ba mbote bino tout vraiment na bosani boss de Brino original papa yayo yangwana yo bongo na boss. Voilà papa Jean-Marie Moulele na Londres on a vraiment on a massa boss papa Jean-Marie Moulele papa Michel Lenv. Papa Michel Lenv na Saoud vraiment bambote belé émission la biso et comme nango vraiment na souka et comme vraiment na souka merci na ba maman nyonso o bandima qui vraiment na interviewé bango na quartier ya Redi Amissi. Merci Nabino, je salue tout le monde. Abonnez-vous massivement na Dembanza London TV, vous ne serez jamais déçus. Je salue mes deux bébés
d'amour. Samantha et Doxine, maman vous aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Joyce Singabo, Arlène Mwanza, ma soeur Nangaï à 100, Nalinga Kabino. Tellement Makassi, ça n'est fini pour aujourd'hui. Moi, votre Nadia Jobé. Je vous dis déjà au revoir. Voilà, Totikeli Bino Fifi, hein, Fifi. Se baby, oyaka lokola na ndoto, moke lokola mpongi, naponi yo mama ya bana, ozala solo anga, nakamwe kaka ndengo bosaninga na bana ye, mibale. Oyo nyonso toyebaka ngai na yo, bwaka yango na fulu, koma kombo na nga kati ya motema na yo mpe ba souvenir, lelo nalingi na nsikala boye na ndimi na nyokwa mata. Debanza London TV, chaîne na biso ya sireya. On a YouTube, bisogno soto s'abonner, Debanza de London TV. Ngoya ya biso, gogo sabe information ya sire. Gogo mona Jamaïca, Debanza TV. Avec des Bruno original. Voilà. Original. Aïe aïe aïe, Debanza TV bande goto s'abonner. Boss de Bruno. Yuka komba boss. Boss D. Un prix noté. 0 prix noté. Boss D. Bruno. Dembanza London TV. Oui, la comparaison n'est pas raison. C'est ma chaîne Kesenit. On se compare à nani. Dembanza London TV, chaîne ya non aligné, yango se compare à tout et ça musanango yango moko as. Na kosenga bino bo s'abonner massivement na des bandes Dembanza London TV et sa chaîne qui toque oyo beaucoup d'informations en temps réel na pamboli bino makasi talaka Dembanza London TV et pas à boss de Bruno Yemoko na kilo ya kosakana te de Bruno mabwaka kaka on ne sait jamais Dembanza London TV nde TV nazo ebisa yo na ba journaliste ngala kamwe kitoko makasi ba wa sala ba analyse kosakana te ba cerveau elenda ekuba Dembanza London TV. Abonnez-vous massivement, vous ne serez pas déçus. Kitoko. Bouya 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 kutala ah mwana mama bouya kumona Dembanza London TV Debanza London TV. Debanza London TV avec des Bruno original. Voilà, Dembanza London TV avec des Bruno original. Dembanza London TV. Basheri bazodale. Kota kumama todala Dembanza ngo. Des Bruno original. Debanza London TV. Chaîne na biso ya sireya. On a YouTube. Bisogno soto s'abonner. Debanza de London original. Des Bruno